Mbote bonjour lisusu na bino babone na biso nyonso ya 2mel TV original. Bino babone na biso talingaka bino tellement makasi parce que bozaka wana toujours scotché branché mpona kolandaka bemission na biso bemission na bino obolingaka tellement makasi na kati ya 2mel TV original oyo epesamaka bongo epa na nga moko mwana popi ya monene Cynthia Mbombo autrement dit le Kilimanjaro de la presse. Oboyi osali mokili na yo. Mbote bonjour na bino lisusu babone na biso obazalaka wana toujours pona kosala musala elongo na biso. Vedio bo partageaka be mission, bo commentaka, bo emaka. En tout cas, esalaka biso vraiment kitoko makasi. Là, je vois mon vieux babi maître Bazamba de la forêt depuis Cape Town. Bino ba maître nyonso na pesi bino mbote. Na pesi mbote na bino babone na biso lisusu comme mon vieux Patrick Poison ya ba Patrick. Merci pour na conseil. Merci Nabino Lisusu. Ba on bo s'abonner s'il vous plaît, abonnez-vous massivement na kati ya 2mel TV original parce que awa to zwakande masolo ya original awa to betaka masolo to salaka actualité to yambaka ba invité donc selon kaka makoki ndenge ezo memela biso selon kaka actualité na temps réel. Merci beaucoup na merveille harmonie na sima ya caméra et pour lisusu merci beaucoup à mon boss de Brino original pour la confiance. En tout cas histoire annoncée ndenge kaka na lobaka ça fait mal, ça fait très mal, ça fait très mal. Le monde est méchant, le monde est jambique. Où allons-nous? Tozo kende wapi? Botikanga na lobake tokoma na temps de la fin nde na lobaka te tokomi ko vivre na temps ya apocalypse. Yesu mokili ezokende wapi? Mokili ezokende wapi? Mokili ezokende wapi? Tokomi koboma na biso tokomi koboma na mokili ezokende wapi bandeko? Histoire nazo beta lelo eza histoire moko ya pasi pe mawa, pasi pe mawa, pasi pe mawa. Mobali abomi mwasi. Mobali abomi mwasi. Yango basi misusu balobaka ke vaut mieux vivre seul que mal accompagné. Vaut mieux nazala célibataire que dabala libala pasi. Papa wana kobeta mama mikolo nyonso, kobeta mwasi mikolo nyonso, kobeta mwasi mikolo nyonso. Ti abomi ye kaka. Pasi pe mawa, pasi pe mawa. Histoire onazo beta esalami bongo na poto. Veut dire que na France. Histoire o esalami na France. Pourquoi makambo mabezi komi kosala makaka monda biso na mini epa ba congolais bandeko. Koyoka ba histoire musu koyela biso na matoi. Tokomi komituna Nzambe, qu'est-ce qui se passe? Dieu, répondre biso Nzambe, qu'est-ce qui se passe? Comment est-ce qu'un homme akoki kozala motema makasi kobeta mutu pe kokomisa tina niveau koboma? Comment est-ce qu'un homme akoki koboma mwasi na ye o babota na ye bana? Comment est-ce qu'un homme akoki koboma mwasi na ye o bapartageaka na ye intimité? Comment est-ce qu'un homme akoki koboma mwasi asokolelaka ye bilamba alambelaka ye fufu atandelaka ye mbetu na suka nango apesaka ye plaisir? Comment ça? Motema wana euti wapi? Nakala kosala mabe ezalaka pasi bandeko. Mais lelo kosala mabe koma nango eloko moko ya mokie ya tchanana nde loba baluba ya tchanana. Pasi pe mawa. Maman oyo akiei, notre sœur akiei. Akiei pona nini mobali kobeta ti amemi ye na liwa. Chose grave bandeko, mobali abomi mama na kobeta. Mwana mobali wana bazaki ki chéri na Afrique. Mwana mwasi oyo akufi maman na biso oyo akufi oyo azalaki commerçante munene, femme battante. Abandaki koluka vi kobunda. Abandaki koteka bakabelo na Afrique.
abundi akei mikili ya poto, plus précisément na kati ya France. Ake poto na France, poto ya France wana, poto ya kitoko, poto ya France. Esika ba mama Chateau Rouge bazalaka wana mingi kote kuna poto ya France. Mwana mwasi alobi bolingo na nga etikala nango na Afrique o, ana poto nazomona bolingo te. Mwana mwasi abundi abengisi petite sœur na ye alobi tovanda. Mwana mwasi abundi alobi na poto wana nazomona bolingo te, nazomona mobali te. Abundi abengisi mobali na ye na poto ya France. Bakomi kovivre, baboti bana mibale, les gens. Bandeko, baboti bana mibale. Mobala bandi bazuwa. Abandi komenace mwasi. Il est méchant cet homme. Aza vraiment tema mabe, quel que soit mabe zali, soki ezosima te se mie boka bwana, eloko eleki tika eza te. Eloko eleki tika ezalaka te na mokili, eloko eleki tika eza te bandeko. Soki ozovivre na mutu omoni ezosimba te se mie kotika po okoma na mabe te. Papa oda mamo baboti bana mibale. Bana mibale. Toyebi te soki problème yango ezalaki ya motindo kani, soki likambo yango ezalaki nde ya ndenge nini, ya lolenge nini. Papa azokoka kosupporte te, akomi kobeta mama lokola bakanja veti lokola nyoka. Azobeta mama lokola nyoka, tu kobeta, nyonso kobeta mwasi pe lokwa bolingwa biso basi elekaka ndelo atalika c'est mon homme. Mobali na ngai ya sur. Onde mobali na ngai. Na osala nini nakangaka motema. Biso pe ba mama so otali mwana olobi apesi toboti. Bana bakola kaka. Nalingi te tokoma lokwa basi ya poto babomaka mabala. Basi babomaka mabala, basi ya poto boye na boye. Te nazala exemplaire parce que naoti na mobali na ngai depuis Afrique. Bandeko. Tomona kaka papa zo continue kaka malgré mama zomela. Mobali pe mabepe ezokola. Bakolisaka mabe te. Mabe bakolisa yango te, bango balobake hémorragie bakataka yango ntango ezalaka mokie po esala incendie te, po eboma mutu te, emema mutu na liwa te, parce que hémorragie ebomaka. Quand tu vois que ça ne marche pas, c'est mieux de laisser, d'arrêter, de tout arrêter. Parce que Moutaroku Fate, ceux qui ont arrêté dans le temps qu'ils en ont trop tard, personne ne va mourir. Moutaroku Fate. Et le bikate, mobali nanga ko changer. Batu bapesi ba conseil, batu bazolo bate, mobali nanga ko changer na poto babeta kakutu mwasi te. Mais moi swana zakete na ida ko kena la police te. Azakete na ida ko pesa mobali wana 100 mètres te parce que azaki aveuglé na bolingo. Abaki mobali nanga ako changer. Histoire passe hein. Mobali nanga ko changer, mobali pas zo changer te, or que ezoko makutu pur. Papa na ko beta maman nyonso ko beta mama jusqu'à ce jour papa oyo ayeko boma mama oyo abomi mwasi na ye oyo mwasi abengisa na poto. Mwasi abengisa ke na poto po eleye lelo akoma na poto. Mobali wa bomi ye mama bana na ye. Mwasi alambelaka ye fufu bandeko. Mwasi atandelaka ye dra na mbetu. Mwasi aboteli ye bana bimisi makila. Aboteli ye bana Yesu. Mwasi oyo que son âme repose en paix. Que son âme repose en paix. Quel que soit le problème. Okoki kokoma na niveau koboma mutu motema ya mabe makasi boye. Motema makasi boye papa oyo. Pourquoi pas tikaki? Pourquoi pas laisser?
Pourquoi pas laisser? Pona nini kotika te? Pona nini kotika te? Pona nini kosala crime? Parce que osala eza crime obomi moto. Otali bana te. Okati mama wana baton na eno ekokaki te yo okati epema. Veut yo okati epema o nzambe atielaki na mokili yo okati yango. Baton na o nzambe atielaki na mokili yo okati yango. Mais otali bana te. Omitali te ke tango yo koboma mutu wana après yo kokende prison bana na yo bakotikala ndenge ne. Bien sûr baza na poto bakozala na bango bien. Mais moral ya bana yo obebisi papa. Est-ce que bano bakolimbisaka yo? Ate ozalaki na raison. Explication yo kopesa bana oyo. Est-ce que bano bakolimbisaka yo un jour? Question mark. Point d'interrogation. S'il vous plaît, commentez. S'il vous plaît, aimez. S'il vous plaît, partagez. Vous partagez, vous aimez, vous commentez émission Oyo Mobali abomi mwasi na ye pona zuwa. Pona kanda to ebite kanda ngo ya modele nini. Oh papa abomi maman. Papa abomi maman. Ce n'est pas n'importe quelle maman. Oh moi c'est libanda. Oh bakutente. Moi c'est ya tongo. Comme disent les Aïroises, hein, comme disent les Africains, les Congolais plus précisément. Moi, mobali, moi, si na ya tongo makasi papa abomi. Pourquoi? Moi, ça libe fort na abimisi mbongo na place na yo kwa kobengisa ta baleki na ye. Na place na kwa to kobengisa ta mama na yo papa na ye. Abite na bengisa bolingo na ngai, na bengisa mobali na ngai. Bolingo motema na ngai. Abengisi yo na poto yo komika mutu ya incompréhension pe likolo boboti bana mibale. Après kobota bana mibale likolo yo bomi muninga, obomi mwasi, okati mwasi na ovi. Ata lelo koti prison bimi, est-ce que mutu okozana kimia? Est-ce que conscience na yo ekozana kimia eko interpeller ou te vraiment? Pourquoi faire ça? Et le collègue que zate na bandeli les sous si ça ne marche pas c'est mieux de tout arrêter. Si ça marche pas c'est mieux de tout arrêter. To tiki to vandi mutamta vandi na coin na ye olia kokoma na bazua ya ngando. O elobama mu national na Mege 30 la sœur Mege, la sœur akoma sœur Marie José. Ah, nzamba lola. Likambo ya motema ebolingo. Eboya koyoka lisolo ya mbanda na matoye. Okobela liboma. Ata na miso bato koki osala n'importe quoi. Bolingo eza nde mystère. Eyebanaka te na bizaleli. Bolingo eza na décision. Elanga pe na vula. Parfois epesaka malili. Parfois moto zala na maîtrise. Bayemba yango. Bolingo eza na deux mystères. Ermo ekomi malili, ermo ekomi moto. So eza malili profite. Yo pesaka na malili. So ekomi moto. Otiki nanu to doser température, to garder ba bande. Tala lelo papa se retrouver na niveau obomi mwasi na yo. Toyebi te démon atelemaki ya modèle nini. Obomi mwasi na yo. Na minute même si on regrette le coup quand ça lui connaît c'est au sale déjà crime. C'est déjà crime. Molimo ya maman na biso epema na kimia. Nzambe azwa contrôle ya bana na ye. Donc lisolo na nga ya lelo ezalaki vraiment bongo. Bo partager l'émission, bo commenter, bo liker, bo partager kaka mingi ba commentaire na bino et que ça la bis et ça la rabiso vraiment kitoko. Na kati ya 2 TV original na lo barango ki tozaka na masolo ba histoire vraie.
nabetaka bahistoire vrai balisolo oyo ezosalama actualité yo nalobaki na temps réel nde biso toyaka na bandako na bino tokɔtaka mpe totokaka te bozaka mpe mitema malamu parceke bofungolelaka biso vraiment bandako na bino. Je vous dis un grand merci et je vous suis infiniment reconnaissante. Vous continuerez à s'abonner. Bino ba onon bo s'abonner. S'il vous plaît, abonnez-vous massivement. Nakati ya 2 TV original parce que makambu ya original, makambu ya bio, makambu ya bien. Là, j'ai dit un grand merci à mon boss. Babi Debrino original toujours. Mon boss, merci na confiance. Merci beaucoup. Na merveille harmonie yazarana. Le tozana biso na audio mais azana pour na mixage toujours comme ndenge ezalaka. Alo mixer l'élément pour botala ba image comment est-ce que botala maman pe papa oya bomi mwasi na ye. Là je vois encore la Queen Mada babi kilo ya monde ma maman via. Oh, merci beaucoup. Bon rétablissement à toi C4 Lidobi. En tout cas, Nzambalola abatela yo bakamaboy ekoma lisusu te. On est ensemble. Je dis un grand merci balobi lisusu. Julie Le Castello, mon apoto ya tongo makas. Julie Le Castello, Igue Makuiza le mystérieux babi mobala pembe à côté sangungi nanda koute. Merci parce que nabi que yo vraiment au partage à mission et puis bananyo surtout ya Captain base nanga mobimba ya Afrique du Sud. Babi male babi male mama na Thérèse babi motema ya Francis. Oboyi osali mokili na yo apesi bato nyonso to vraiment bolingaka ngai babi Valérie babi musicien monene na kati ya Cape Town. Babi Valérie leader à Tongo leader à Pembe babi musala bonzambe zo continuer toujours bientôt tozo consommer album na biso donc par la grâce de Dieu Valérie Deval. En tout cas, merci pour notre soutien à bino au besoin continuer ko soutenir ngai, pour continuer ko sala na ebike nzambalola a ko récompenser bino parce que ko partager des missions kaka boye ezaka c'est juste kaka par amour, rien d'autre. Donc vous continuez l'appel na bino pe ezo salanga bien, ba soutien na bino ezo salanga bien. En tout cas nzambalola amona bino, je dis encore un grand merci à Juliette la bio, babi masa mwindu aleki ngolo na gu Jenny ngoi mwasa pembe makasi. Mbote na yango wana pe appel comme bimba na pesi bino mbote. Donc voilà, ndenge kaka na lobaka que soki nzambe azongi te tokokutana prochainement na numéro na biso ya sika. Bisous, bye.